yango nde ezali architecte ya vie na ye. Pense ya pamba mutu ndenge aza kopense na vie na ye ezali aza kotonga mpe vie na ye. Soki makanisi na biso batu ezali ya malamu te to mwana oza komona makanisi na ye eza malamu te, vie na ye mpe ekozala malamu te. Kasi soki makanisi na ye ezali ya malamu, ata yo mama oza koakadre yango okomona ke mwana wana akopusana mpe na vie na ye akokende mpe. Entourage biso nyonso tozali atoyebi ke toza baafricain touti na Afrique. Soki tokolobaka ete ye mpe aza na comportement ya baafricain, elingi koloba nini? Elingi koloba ke na vie na biso ya kiafricain, na coutume na biso, na culture na biso, toza na mode ya pensée moko boye oyo etambwisaka biso. Siko balobi mutu wana azali européen, c'est que na Europe baza pe na pensée moko boye oyo etambwisaka bango. C'est que pensée ya mutu yango nde ezali base, fondation ya mutu. Pensée na yo oyo yo kanisaka soko lamuki na tongo osali plan, oza na ba course, oza na ba démarche, oza na nini, makanisi na yo kanisaka na tango wana okanisaka makanisi nini, osorientaka na nzela nini. Yango lelo Nzambe na biso alingi asosolisa biso ete base na biso ki bondimi na biso ifandi na makanisi na biso batata na bamama. Po motoko kwa koyeba ete na salaki mabe na pongwana na changer makanisi na yo, mental na yo, il faut ezala nanu a lever, il faut basukola ngo même mutu suko bolingo changer esprit balabaka nini to a lever nanu to laver cerveau. Pona nini soki batio makanisi mususu ya mabe kati na yo, makanisi wana ndia bana kotambisa yo. Siko biso bandimi tango tozalaki bapagano, tozalaki na bapense mususu. Tofandaki na batioli esika moko, tomelaki bamasanga, tosalaki bikobo, tosalaki makambo ya ndenge na ndenge, tobomaki batu, tobolongwaki bazemi, tosalaki makambo oyo ezali na bonzambe te, toyiba. Kasi tango tobotami ya sika, fo siko tozwa sikoyo pense na makanisi na etamboleli na milie ya bonzambe. Po mutu azali na milie ya bonzambe akobanda kaka pe koyekola makambo oyo ya bonzambe. Yango topekisaka meme bana na biso soko moni mwana mususu aza na comportement ya bien tokopekisa kotambola kasusu na yete po akoya kopesa makanisa mabe, akoya komema yo na nzela ya mabe. Yango boni Nzambe oyo asali mokili, asali biso batu, azali kopekisa biso tozalaka esika moko na batioli te. Motioli ezali mutu oyo azali kotosa malako na Nzambe te, oyo azali kosala volonté ya Nzambe te, ye wana motioli. Kasi biso bandimi tolobi ya solo ete tokomi bandimi. Poko koma mondimi ezali oyoki liteya, osepeli na yo ondimi bapesa yo baptême, okomi mondimi seki obandi kolanda rythme ya conduite ya batu wana. Kasi biso bakimangiste tozali na rythme na biso oyo biso tokotambolaka. Na yoki na libondeli awa papa to mama lobaki ke molimo ezali na baposa na yango, penzoto pe ezali pe na baposa na yango. Kasi tango tozalaki nanu bapagano tozali kosalela mingi nzoto. Tango tolobi tokomi bandimi il faut tomema pe kosalela molimo. Kasi tokosalela yango kaka soki makanisi na biso po balobi mutu abandaka kosumuka nanu na makanisi. Ata osali acte te makanisi na yo kaka soki omemi yo na mabe osumuki deja. Kasi tomiyeba ete na makanisi na biso pe ekomema biso pe na niveau ya likolo. Makanisi ya mutu
nde ezalaka base ya vie na ye. Lelo toza koloba mingi ete toza bakimangiste mokili ezali ya biso tokotambwisa yango na ndenge nini. Tokotambwisa yango na ndenge nini soki biso moko nanu toyebi nanu komitambwisa biso moko te. Tokotambwisa yango na makanisi nini. Po soki tozali na molimo kati na biso, nde molimo akoya kopesa biso makanisi ndenge nini tokomitambwisela. Pokuna na 2 Timothée chapitre 1 verset 7 elobi na biso nini? Elobi na biso te molimo na Nzambe soki ezali kati na yo, ekoya kobangisa yo te, kasi ekoya kopesa yo nguya, ekopesa yo mayele, ekopesa yo bolingo. Ndenge nini yo koki komitambolela na nzela oyo Nzambe atindi yo otambola. Na yango wana batata na bamama mokanda oyo ya Psaume 1 to meditaka na yango mingi. Totala nani azali pembeni na ngai, nani oyo ngana yokaka mingi, milie nini oyo ngana kendaka, mateya nini oyo ngana yokaka. Ezali na lokumu ya tata Nzambe to ezali na tina ya kotiola tata Nzambe. Soki tokomi wana ne toleki na mokanda na biso ya mibale, totangaki na Exode 21-17. Biso nso toyebi mibeko ndenge yango ezwamaki epai ya bana Israel, ndenge Nzambe na biso apesaki Moïse mibeko na tina mosusu te na tina ya kopetola bango po ete alakelaki bango. Po elaka nde eyaki liboso nde mibeko ye na nsima. Soki elaka ezalaki te, mibeko mpe ngai koya te. Nzambe ayebaki ete bana Israel aprometaki deja koko na bango Abraham ete nakokotisa libota na yo bana na yo na mokili ya sika. Kasi po bakokota na mokili wana, ifo bazalela na lolenge na ngai Nzambe. Balongwa na lolenge ya mokili. Yango pe tozongi kaka na ndenge ya kotiola Nzambe milie oyo bana Israel bakolaki. Tango bakotaki na bowumbu na Egypte, bayekolaki makambo ya ndenge na ndenge. Bamususu babane kosalela bakisi, bamususu basalaki na makambo ya ndenge na ndenge oyo esepelisaki Nzambe te. Po Nzambe aponaki bana Israel bazala libota na ye. Nzambe ayebaki ete tango koko na biso Adam abebisaki na Jardin d'Eden, alliance ya Nzambe na mutu ekatanaki. Programme ya Nzambe ayebaki ete ye moko Nzambe akokita lisusu na mokili po arekipere mutu. Siko Nzambe asalaka kaka na kati ya bato. Nzambe asalaka ye moko te. Azalaki na posa ya libota moko boye o ye moko a instruit bango, akokisa bango, alekisa bango ndenge nini bo Nzambe na ye ezali, ba principe nini oyo Nzambe alingaka. Po Nzambe azali moto ba principe batata na bamama. Nzambe asalaka sentiment te. Yango abongisaki bana Israel po ebaki te akoya kobota makati na libota wana na libota na Davidi. Leo tomona ki kolo Yesu ayaki kobota na libota wana. Po alingaki a préparer bango bazala sembo. Kaseloko nini apesaki bango mibeko, pona nini ayeko pesa bango mibeko, po amonaki ete bazalaki deja na ba attitude mususu. Bazalaki na bizaleli mususu oyo bango ba adoptaki na kati ya Egypto. Ezalaki ya bonzambe te. Yango alingaki batika bizaleli wana po te bakota na mboka ya sika oyo ye moko Nzambe akopesa bango lisusu inscription ndenge nini bango bakotambolela na mboka wana. Lelo pe biso bakimangiste tozali libota ya Nzambe. Libota ya Nzambe nini? Libota ya Nzambe molimo mosantu. Nde papa tiangenda lobaki esika bayuda batie biso bakimangiste. Po bayuda bazalaki préparer pona boya ya nkolo Yesu. Biso loposo loindo tozali préparer pona boya ya papa molimo mosantu. Po ezalaki elaka, nkolo Yesu alakelaki yango deja. Ki molimo mosantu akoya.
na tango oyo bapesi biso pe mibeko. Mibeko oyo bapesi biso batangelaka biso ezali kaka mobeko oyo Nzambe apesaki yango na bana ya Israel. Po Nzambe azali kaka Nzambe moko wana asalaki na tango ya bakoko na biso, asali na biso pe akosala na bana na biso. Nzambe abongwanaka te. Mibeko zomi oyo biso touti kotanga awa. Siko eloko nini oyo epekisaki bana Israel ba oyo bazalaki na Egypto, ba oyo bamonaki pasi, ba oyo Nzambe alakelaki bango bakota na bokonzi na Nzambe te na mboka ya Kana te. Oso kotanga na mokana na Nzambe balobi kaka bana mike ba oyo babotamaki na nzela te bakotaki na mokili ya Kana. Ba oyo nyoso bamonaki ngoya ya tata Nzambe, ba oyo nyoso baliaki biloko tata Nzambe alambelaki bango na désert, bakotaki te batata na bamama. To bituna kana question wana, ba oyo bamonaki pasi, ba oyo Nzambe aprometaki bango ete na kolongola bino na liboko na ngai ya nguya na kokotisa bino, wana ezali maloba na Nzambe. Kasi soki tolandi yango malamu, Nzambe azali moto ya ba principe pa mama. Tokeba na likambo na Nzambe. Po oyo esalemaki na tango ya Bayuda to na tango ya kala bakoko na biso ekosalema na biso. Ekosalema tolinga te. Toza komibenga bakimbangiste na honneur nyoso. Tolobi biso nde toyebi Nzambe. Biso nde tofandaka na Nzambe sika moko, toliaka na Nzambe sika moko. Kasi ezali oyo Nzambe aza kokanisa te bamama. Ezali te oyo Nzambe azali kokanisa to mikosa te. Totala po papa lobi toloba ya kala toloba ya sika. Totala na génération ya kala ndenge bango bazalaki. Combien bakotaki na mboka ya Kana? À part Josué na Caleb. Na bana oyo babotamaki na sika na nzela. Solo tanga na mukana Nzambe lobila biso te bana wana bakotaki na mboka ya Elaka. Nzambe apremetaki bango bakota na mboka ya Elaka. Pona nini? Po bango bandimaki Nzambe kaka na koyoka. Bamonaki miracle ya Nzambe te. Kasi ba oyo nyoso bamonaki miracle ya Nzambe kasi bandimeli Nzambe te bakotaki te. Eza lokola biso bana biso tozaki bakibangiso na depuis na Afrique mais bana babotami bazamike baya bazako yeba papa Simon Kimbangu kaka na koyoka. Papa Simon Kimbangu aliputa mingi tomona ete na histoire bana Israël bayoka ki Nzambe na histoire kaka ke bakoko na bino bazali kosalela Nzambe moko bo Nzambe Isaac Nzambe Jacob mateya wana bani koteya bana de bana wana bandimaki ya solo Nzambe de Nzambe apermetaki bango bakota. Kasi ba oyo bamonaki pasi na nzela, ba oyo Nzambe alakisaki bango nguya na ye, kasi bazalaki na ba doute wana batata na bamama eyaki na nini na makanisi. Lelo toza kolobela likambo ya makanisi. Josué na Caleb na bandeko mususu bakendeki baspion na mboka ya Kana po bakende kotala ya solo. Eloko nini eza koleka kuna? Boyei na bango Josué na Caleb komba bazalaki positif na makanisi na bango na mental na bango. Bayebaki ke Nzambe oyo alakisaki bango nguya na ye na désert azali pe capable ya kokotisa bango kuna. Soki mutu azali positif mentalement akozala pe na foi. Kasi soki mutu azali négatif, négativité epesaka kobanga. Okobanga, okondima lisusu te, okomi na doute. Kasi bandeko na biso tango bazongaki komona kako bamonaki bakanadia bamoniki ba oyo bazali pe bambinga biso tokobuta na bango te. Po Nzambe tango alakeli bango bakota na mboka ya Kana alingai kopesa bango pe cadeau te, il faut babunda. Nzambe apesa na mutelo kopamba te, il faut ça le sacrifice.
Il faut pas botola yango. Si ko mona kaka présence ya batu wana balobi biso to ko bundela batote balamoko ko bange yeli bango fwana bango pe kiti ba bosani makamuno so nzambe ala kela ki bango to ala kisa ki bango. Kasi Josué na Caleb batikala ki faire na kondima na bango. Po bazala ki positif makanisi na bango zala ki nzambe ko bikisanga. Nzambe ko bikisa biso. Nzambe asala ki akosala kaka. C'est ça positivité. Mentalité na yo soki eza matani na soki eza bien même na vie na biso quotidienne o ko avancer na vie na o ko bana ko banga te o bana ko forte ba makamu susu o moni décision moko yela influence la démarche boyo ça peut démarche na pe simbi pe mais ça vous avez matin na démarche na sala ngote ben o ko suka pe wana c'est ça il faut to yeba ndenge nini nzambe azanzambe ye muta pesa kama yele ye muta pesa kama nguya ye muta pesa kama nyoso soki to tie na pembe place to ko mona ete même na bamboka na biso na Congo soki ba konzi na biso ba meki ko zonga na mentale ya bonzambe ba kutambisa pe mokili c'est ça nzambe papa simo kimbanga na ina kosa makanisi na biso alobi kutamela na mayele na yo makanisi na biso ezala makanisi nini toza na makanisi ya positif toza na makanisi ya Kristu toza na makanisi ya papa simo kimbangu soki toza na makanisi na biso to poser yango déjà nde wana foi ekoya po foi yango nde epesaka mutazwaka nde na foi même lelo to sambeli awa batata na bamama biso nyonso awa to sambelaka toki koloba to tie sujet moko mutu na mutazo senga eloko moko mais biso tokozwa yango te tokozwa yango te po nzambe apesi biso te nzambe mpe akoki kopesa yango me yo ozwi yango te po kondima na yo ezali moke ozosenga yango na badute eske likambo nazosenga nasenga kaka po formalité kaka ndenge balobi tosenga papa alobi nini abi tozwi mapamboli maloba ya nzambe ekoleka te apesi mapamboli na 12 octobre eske mapamboli wana biso tokozwa yango mais mutu aza na foi mutu aza positif pe mapamboli mpe kokita na likolo boye kotikati na yo alobi ndenge nini kokutamela yo nde yo kozwa yango soki okuti oza positivité wana etomboli foi na yo po likambo oyo mpe kopesa yo lipamboli mpe osali yango po lipamboli ezali te olali pongi ozwi lipamboli olamuki na ntongo ozwi bomengu non lipamboli ezali il faut travailler ntango yo ndimi yango olobi naza na projet wana ntango na kosala yango boyeboye nzambe apamboli nga déjà ozokende déjà na vision ozokende déjà na liboso ozosala déjà olobi dayeke likambo ata nazwi mikakatano eye mais nzambe asalobi déjà naza mona ya bapamboli okomona likambo wana mpe esimbi mpe yo moko so bandi kokumisa nzambe tomonaka yango mais soki likambo wana ozomema yango déjà yo moko oza na badute banini okomona mpe likambo wana mpe esimbi mpe te c'est ça ezali système oyo nzambe molimo mosantu atalisi biso lelo bapapa na bamama tomeka komema vila mpo tokoloba na biso ekomi slogan comment ça fait que biso toza bandimi ya papa simo kimbangu molimo mosantu tolobi azali mvwama azali na nyonso mais vi na biso to bizale na biso to ndenge tozosalela ndenge tozotambolela eza koconforte te na molimo mosantu te ata moke te c'est que eloko moko oyo biso moko tozosalela yango tosimba te sikoyo nzambe akozwa lokumu to tokoyokisa ye soni tokoyokisa ye soni te oyo azali nzambe biso nde yango ozomona bato mosusu bazososola nzambe ndenge ye moko apesaki lisese ya nzete ezali na kati ya ndako ya papa akufaki bana bazoyeba ntina ya nzete wana te kasi bapaya bazoya baza kosenga pesa nga likasa nake nango wana yo seke nzambe molimo mosantu azali wana azali koopera azali kosala makambo me biso bayo toza na ye esika moko toza koyeba ye te tozoyeba systeme ya nzambe te me bato mosusu bakoya batémoignage tomonaka yango akoya boye kosenga epai ya papa mpe apesi ye akei mpe azwi yango mpe mpona nini ayaki na foi mais biso boni tokokendeke meme na Yerusalemi tokendaka na foi
bina na kondima ke ngai ndenge nazokende naokepe na mboka ya elaka mabele ya sika lipamboli eza kuna na kozonga pamba te ngai na kozwa lipamboli tokendaka nango bongo te na yango mibeko Nzambe apesaki biso yango ayebi ete tozali batu tokokweyaka ye moko alobaka yango bolandaka maloba papa alobi bosalelaka mingi molimo kasi musuni moke mpo musuni wana ezali deja masumu tokosalaka mabe mais apesa biso principe nini oyo moto akoki kolongwa na mabe mpo akoma na bolamu mpo ayebike ntango tolati nzoto eza na baposa na yango ndenge toyoki na libondeli kasi baposa wana tokodomine yango kaka soki toza na molimo na Nzambe soki toza na kondima epai ya Nzambe nde tokodomine yango tokonyata yango pe ntango yo mwana na Nzambe osali lisumu oza na molimo na Nzambe bien sûr mais osali lisumu ifo molimo wana ete ya yo molimo wana ekondane yo papa balobi soki molimo na yo moko ekondane yo seke Nzambe moto aye kokondane yo mais soki mabe osalaka molimo akondanaka yo te yebaki oza na molimo kati na yo te yango tomitalelaka mingi na misala oyo biso tokosalaka attitude nini oyo biso tokozalaka nango vis-à-vis na bandeko na biso vis-à-vis na Nzambe relation nini onga naza nango na Nzambe yango nde bo Nzambe batata na bamama slogan te kolata uniforme te yango te papa za na posa na yango te kozala pasteur kozala selo kozala eza yango te wana ezali administrativement il faut lingomba etambola kasi na molimo biti oyo ye ayaki na mokili eza yango te biti ezali eke biso to récupérer esika na biso ya kibokonzi esika na biso ya yambo c'est ça biti oyo banzambe bakitaki na se na mokili yango wana nde so toleki na mibeko nde tokei na mokanda na biso totangaki ya Efesia ya Philippiens na mokanda ya Filipi kuna toyebi ete Toma Paulo moto akomaki yango akomaki mokanda wana ntango azalaki na boloko nde atindelaki lingomba ya Efesia mokanda wana mpona nini mpo akoteya bango alendisa bango na ntina ya Nkolo Yesu soki tomoni kuna balobi na biso nini balobi Nkolo Yesu koya na ye na kati na mokili ayebaki ete bakoboma ye bakotia na ekulusu kasi ayaki na nzoto asemiliaki atiki kiti na ye ya bokonzi aye lokola mwana lokola mutu na kati na mokili ase soumettre na liwa andimi baboma ye ozaki plan na ye andimi baboma ye andimi batia na ekulusu banyokola ye bafinga ye mpona nini amitikaki soki nanu tomitali biso moko Nzambe azali Nzambe oyo akelaki likolo na se ye azali na nguya koleka Satana mais pourquoi Nzambe atikaki ete moyini anyokola ye afingisa ye mpona ntango ya kala na ntango bayuda bato oyo babandaki kosala mabe mingi bamiyibi bato bazalaki kosala mabe mingi bazali kotia bango na croix ezalaki système na bango ya koboma bato kasi Nkolo Yesu ayebaki yango me andimaki asemilie na bamiyibi nzela moko biti na ye ezalaki nini ezalaki mpo ete akoka kosomba biso mpona nini Nzambe aya lisusu kosomba mutu na maboko ya moyini Nzambe mutu akelaki biso asali biloko nyonso me aye kofuta ase sacrifier to awa ko récupérer mutu
c'est que na bonzambe na monde spirituel eza na ba principe na ngo oyo ye moko nzambe atosaka yango. Soki ezalaki bongo te batata na bamama nzambe akokaki koloba ke nga na ye na mokili akiti kaka ndenge akitaki ale alongoli biso na boumbu abotoli biso na maboko ya satana abongisi mokili na ye apesi biso yango lisusu ndenge apesaki biso na ebandeli. Pourquoi nzambe aza komema biso na ba processus exercice toloba kaka il faut tomeka kopusa makasi. Pourquoi nzambe oyo akelaki na likolo na se aza komema biso po apesa biso eloko na biso po biso tozalaki bato ya yango. Biso nde apesaki biso jardin d'Eden tobebisi moyini ya ye abotoli yango azwi pouvoir likolo na biso. C'est que ezali na mibeko oyo nzambe ye moko atie yango na spiritualité. Ezali na ba principe oyo nzambe ye moko akoki kosalela yango kaka po ye azali mobeko. Soki asati likambo na ye bongo likambo wana kotikala bongo po ye mpe akolanda kaka nzela wana yango tomoni nkolo Yesu alataki nzoto aye kobota makati na biso aye kondima baboma ye ate soumettre na liwa na humiliation amikitisi tango amikitisi pona nini nzambe amikitisaki tina kati ya mort tina kati ya kuluza alobi papa pona nini otiki ngai me ye moko nzambe me apeleli pona nini otiki ngai ndaye koloba ke tika mokano na yo esalema. Batala ba matango tozotanga mokana na nzambe totangaka yango penza tosengaka molimo na nzambe ekambaka biso. Pona nini kolata oyo alataki nzoto akomaki mutu pasi wana asentir yango na bomoto na ye. De tango aye komona ke wi na longi sikoyo na zui sikoyo bokonzi wana rachete biso nde aye kopesa sikoyo lokumu epai ya tata na ye po kembo na likolo ezali ya ye alongi. Kolonga alongaki pe asukisi kaka wana te po mission na ye oyo asalaki ekokaki ase sacrifier afuti nyongo epai ya moyini arekipere biso. Siko korekipere oyo arekipere biso ezali kaka te tango arekipere biso mbala moko apesi biso bokonzango no ezali susu na processus oyo ye akolakisa biso siko nzela ndenge nini biso tokosalela po to rekipere eloko wana eza lokola molakisi. Bato basala pédagogique bayekolaka ndenge nini lisusu ye akozwa susu mayele wana po ya susu kotangisa bana take professeur. Eza lokola kolo Yesu ayaki na nzoto na tina ete ayeba mutu azalaka ndenge nini ayekola yango asalela yango alakisa biso ndenge nini biso toko apprendre na nzela na ye potolonga. Asalaki yango mpona ye te asalaki yango mpona biso po biso tozalaki susu na nguya te tozalaki susu na mayele te toyebaki susu nzambe te. Sikoyo ifo ya kolakisa biso systeme nini biso tokolinga susu to récupérer eloko wana tokoma susu penepene na ye. Yango ayaki kopesa promesse ya molimo mosantu. Kasi na mokanda ya Philipien balobi nini balobi ko humiliation oyo ye asemiliaki liwa oyo ye azwaki yango nde epesi ye pouvoir epesi ye kibokonzi. Yango lelo mokili mobiba toza kotanga kombo ya Nkolo Yesu po ase sacrifier na ye moko. Sacrifice wana teleme lekaki munene nzambe aye kopesa ye lisusu nguya ya lisekwa. Pasi moki mbangu
oyo abotamaki le 12 octobre 1887 ezali promesse oyo nkolo Yesu apesaki na mokili. Promesse wana apesaki yango totangaki na Jean. Soki totangi na Jean 14 mobimba tokomona makambo nini oyo nkolo Yesu aprometaki bayekoli na ye. Kasi biso tozwi kaka na Jean 14 5 ya 8 bayekoli na ye baza kotuna nkolo Yesu tango yaza kolaka bango etenga na lingi na kende. Bango batuni oza kokende, ozokende pa ya nani, pa ya tata yango azalaka wapi? Ayebisi bango si tango bino boyebi kaka tata te, soki bomoni ngai bomoni tata. Ngai nazali nzela, moto akoki koleka pa ya tata te saki aleka epai na ngai. Batata na bamama elingi koloba nini, elingi koloba ete nkolo Yesu ye moko azalaki Nzambe. Kondima, soko ndimi de nkolo Yesu azali Nzambe obikisami. Nkolo Yesu ye azali nzela oyo sikoyo ekomema biso bandimi kome ayaki kokufa mpona biso, aya kosomba biso na makila na ye, asimi biso na liboko po amema biso sikoyo tokota sikoyo na mboka ya elaka. Tokota na mokili ya molimo. Mokili ya molimo. Mutu ya kotambusa biso na mokili ya molimo wana ye wana sikoyo molimo mosantu. Yango monaki molimo mosantu koya yaki kati na biso ayepe kaka konyokwa mandenge moko nkolo Yesu anyokwamaki. Tomonaki théâtre elekaki, toyebi histoire pasi oyo papa Simon Kimbangu monaki po ete biso batu surtout loposo moyindo tobikisama. Question wana pe tomituna pe pourquoi papa Simon Kimbangu ntango ayaki alingai mpe akobikisaka loposo moyindo mbala moko? Pourquoi ye moko amitiki nanu banyokola ye, babeta ye bafimbo, bakotisa na boloko, batia na batono, amitiki penza amisaleli banyokoli ye basali makambo ndenge na ndenge mpona nini? Ye aza Nzambe te. Po asali yango na ntina ete akoki komitika bongo te, sino te biso tokoki korekipere biso pamba te batata na bamama. Kosalela Nzambe ezali sacrifice. Azolakisa biso ndenge nini biso pe batu oyo toza kolanda ye ndenge nini toko héritier bokonzi na likolo soki toza sali ba sacrifice te. Sacrifice ezali kaka ya kolala nzala te. Eloko nini oyo yo ozalaka na yango ya motuya po banzambe bapesi bomoi na bango ezali motuya mpo na bango. Base milliers batiki kiti ya bokonzi baye na se balati nzoto banyokomi bafingi bango ezali pona bango ezali loko moko ya motuya kati na bonzambe. Kasi yo mutu sacrifice nini oyo yo salaka biso bandimi na kati ya bomoi na yo kolala nzala te? Sacrifice nini yo salaka na likambo oyo yo kangamaka na yango, likambo oyo yo lingaka mingi? Est-ce que so pesa yango epai ya tata Nzambe? Po Nzambe akokasiko kofungola porte na ye bosantu na ye po toyokoka kokota. Po nkolo Yesu ntango akufaki abimeli bayekoli na ye alobi nakia kofanda pembeni ya liboko ya mobali ya tata. Esika ezali ebele oyo akolonga akoya kofanda kuna. Siko okolonga yango kaka na siloka te batata na bamama. Tokolonga yango kaka na ndenge toza komitambolela boye te. Tokolonga yango kaka soki toluki Nzambe na solo. Soki toyebi molimo esalaka nini, elingaka nini. Po ye alongaki na molimo. Na musuni alongaki te. Nkolo Yesu
na musuni asimiliaki na nzoto. Bayuda bamoni ke tokomie batie na ikulusu makile za kotanga. Bango bamoni ke bango nde balongi kasi ye alongi na molimo. Ndenge moko na papa Simon Kimbangu tomonaki batono oyo batiaki ye na bashene na miso na biso ya bomoto tokomona ete mutu wana alongaki po abitikaki kasi na miso ya molimo nde elonga emonanaki po ete kei papa ye moko auti koloba yango apesi maloba ya le 13 soki tolandi maloba ya papa ndenge aza kodetaye ndenge papa Simon Kimbangu nzoto na ye ndenge fandi na Yerusalemi na kilongo alobi lisu moko eza ya kofungwama lisu moko ezali ya kokangama sake bokonzi nyonso epesameli ye azali kotala bawei azali pe kotala biso nde elonga yango wana sikoyo etikali na biso baoyo tolandi ye ifo sikoyo tolanda exemple wana po ete tolonga batata na bamama tokolonga kaka na ndenge tozoya boye te yango te mutakosa biso te na mokili oyo tozali toza na monde mibale monde spirituel na monde charnel po eloko ete se manifester na monde charnel ebandaka nao na molimo nzambe ntango aya na mokili abandaki nano na molimo kobanda nzambe abandaki na molimo alobaki nini na Genèse chapitre 1 verset 3 ntango molimo na nzambe eza kotambola likolo na mai amonaki ke moso ezalaki molili wana ezalaki deja moyini oyo akitaki na se na mokili ya alobi ete tika moi ezala moi mpe ezali seke nzambe ayaki nanu deja aneutralize nanu molili avant ke ye aya na musuni liloba ebongwani mutu liloba ye wana na nzambe seke liloba na nzambe oyo batoma bandaki koteya ezalaki deja manifestation ya nzambe na kati na mokili avant kolo yesu aya nzambe se manifestaki deja ke aye deja na mokili aye deja combattre moyini na maloba na ye na mateya oyo batoma na biso bandaki koteya basakoli nde aye sikoyo na musuni seke na molimo nde kuna nde bitumba ezalaka makasi bamama oyo eza komonana na miso boye ezali miso oyo biso toza nango te to miso na biso eza ya kokangama kasi na kati na molimo bana na nzambe bakendaka mpe réunion ya molimo batatala bama mutu akosa bino te toyokaka nzambe moko alobaka yango moyini na bana na ye baza kosala bareunion ya ndenge na ndenge mpo babebisa miso ya kamba ndenge nini nzambe oyo asali mokili akosala reunion na bana na ye te eske tokutamaka na reunion wana tokutaka na reunion ya molimo na papa molimo mosantu mpona koprepare mission mpo ezali mission eza bitumba soki moyini aza kozwa audience ya kosala bareunion ya koprepare mpona kokombattre molimo mosantu nzambe ndenge nini nzambe akoki kosala reunion na bana ete mpo nzambe aza kotravaye kati na biso moyini mpe aza kotravaye mpe kati na bana ye seke tozali bato mibale guerre bana nzambe na bana ya satana sikuna bonzambe na biso tokutamaka na reunion soki tokutamaka na reunion mission na yo ezali nini mpo mutu nyonso akendaka na reunion azwaka mission mpo moyini mpe apesaka bana ye mission abi ndenge eza wana ndenge bokutana mokili wana tala yo mission ezali koatake mama wana yo mission ezali kaka fo koyisaka papa wana po papa na tozomona ye na vie ya spiritualité aza makasi kena kokoyisa ye bo sikoyo biso bana na nzambe mission nini bapesi biso est-ce que toyebi yango po nzambe mpe akoki kopesa koye mission oyebi na yo yango te mpona nini oza na kati ya molimo te siko mpo okoka kosola mission na yo il faut kota na molimo okota na molimo na ndenge nini na nzela ya kobali nzambe
tango bandi ko banga nzambe bandi ko zo mayele ya bonzambe nzambe ko pesa yo discernement nzambe ko pesa yo makasi nguya akobanda ko révéler yo batatala ba ko sambela nyonso yo mutasambela ka sa révélation ezali ko sambela te po nzambe lo bien avasala likambo na ye abomba na kabana yete même likambo nzambe la ko loba lelo likambo moko ko salema na mokili na le salema te bana na ye ba ko yeba yango ba oyo bazali na kati na molimo ba oyo baza ko lande na solo ba ko yeba likambo wana surtout landi histoire ya koko na biso Abraham nzambe ayeba ya Abraham alobi azoki ko boma Sodome na Gomora ezalaki secret ya nzambe mais pona nini ayebisaki yango Abraham ayebisaki Abraham surtout tango kana nzambe to ko mona yake alobi na Abraham ke tikana lobela Abraham ko Abraham azali mwana ya Elaka faut yebisa ye secret wana kina zoki ko boma Sodome na Gomora po ya se préparer davantage. Est-ce que ça va bon mani? Ça va bon mani te? Quand tu sais que tu as la distraction, si tu as allé comme ça na makambo ya nzambe se pe na yango te. Si tu as allé comme na kaka lingombe comme na ka place moko ya ko sakanela, ya ko sangana, ya ko bet, ya fakia beti muziki, to défiler. Yango te biti o banzambe ba yela ki na mokile zale te mutu azonga na esika na ye o nzambe atiaki na ebandeli. C'est ça le but. Si vous avez un tout temps, vous avez une mission. Si vous avez une mission, vous avez une mission. Oyaka awa kosala nini mission na ezali nini atako yawa te poko sambela nzambe ezali kaka na église te kosalela nzambe ezali kotosa malako na nzambe mutu mususu akoki koya te na église mais aza kotosa malako na nzambe aza kosalela nzambe tata na mama toza komona bapreuve na ba oyo bazali kopesa batémoignage bayebi papa simo kibango kiangani te na bonzoto kasi bayebi ya na molimo ponzoto ezali enveloppe alobaki akosala na bino libela na libela wana ezali musuni te Papis mo tozolo ba incarnation papa simo kimbango 1887 papa Jangenda papa simo kimbango kiangana bango misatu nzambe molio mosatu siko enveloppe va changer siko beto ba biki enveloppe pe ko changer mais molio azali kati na biso pour enveloppe wana il a quelle marque déjà oyaki na mabele okozonga na mabele siko soki bondimi na biso toza ko se base na présence physique ya papa simo kimbango kiangana c'est de nanu to sosoli nzambe te nanu to yebi nzambe te bakimbangisi kondima na biso et se base na physique te po tomoni physique moko ekendeki déjà mibale eke déjà kondima na biso se base na esprit oyo ezali kati na bango oyo ezali kotambusa oyo etambusaki kolo yesu yango balobi molimo oyo etambusaki kolo yesu yango wana molimo wana ezali tata mama mwiru azwaki nguya mama Marie azwaki nguya ya molimo mosatu nde kotelaki papota seke molimo mosatu ezali papa ya kolo yesu siko molimo mosatu biso tolobi ye wana siko siko biso bakimangisi toza na basentiment tozo mema lingomba na basentiment na nsansi ke tozo ko se positionner na physique ya nzambe po message na ke pa yaki siko tangi histoire message to ko mona yaki azaki mutu mazaki nzambe nakendeki mais le but ke bonzambe na yesili ayeko bota mansoso na kolo yesu siko na génération tozo benga génération ya papa simo kimbango génération mine siko yesu na physique si quoi physique mtoto sala tomo le mtoto sala mais biso zako se poser na physique ya papa tozo linga ko luka na molimo te ezala ba konzi mboko na biso ezala biso moko bandimi ezala biso ba tozo beta toto bikisa mokili to bikisa mokili na ndenge nini il faut tomber kanisa no totia mayele na biso na totia munisika to bikisa mokili na ndengani mama mino na ko bikisa mokili na nini eloko nini ngala zana ngo ona okiko bikisa la mokili
Bon, si on a bien bikisa mokili, sacrifice nini on a la mipesi, on a bikisa pour pas mon toit, yaki ko bikisa mokili na yambo, ça le sacrifice. Jamais donc bikisa mokili sans sacrifice, jamais. Mutako sa bisote. Yango moni nzambe la biso, comme azali nzambe na mawa, nzambe na bolingo. Habito to Yerusalem. Totonga Yerusalem. Balo baka yango te. Soko totongi Yerusalem te. Parce na biso aussi la te. C'est ça le sacrifice. Papa za ko répéter yango soki totongi Yerusalem te. Parce na biso aussi la te. Wana no sacrifice numéro 1 yango wana. Oyo mundimi nyonso kimangisa yeba ke devoir na ngai ezali ya kotonga Yerusalem. Sacrifice ezali eloko oyo yo sali yango. Mais oyokeli yango susu pasi. Oyimi imite. Mais ezali eloko moko kaka oyo ozalaki na yango, mais opesi yango pona lokumu ya tata Nzambe. C'est ça vrai sacrifice. Tata Nzambe asenga sacrifice epai ya Abraham, ayeba kaka zana eloko moko. Sacrifice ya bavi na biso. Eloko nini oyo yo otiki depuis okomaki mondimi, otiki yango pona lokumu ya tata Nzambe. C'est un sacrifice. Ce que tu salé li bongo batata na ba mama. Wana to ko mona ete Nzambe molimo mo santu akotambusa biso siko na molimo. Po alobi kalate. Ezo yanango. Eloko wana ezo yanango. Siko eloko na mona na yebian. Eloko wana ko ya kaka ndenge to zali kaka bo. Abi pe la iso pe ko ya. Siko boba ko lamuka bazaba nani, boba ko lala bazaba nani. C'est que eloko moko oyo ko pesa biso accès à kokoma epa na ye ezali. Mutu na mutu ayeba kobongisa relation na ye na tata Nzambe. To sangisaka makambo te. Oiza kimangiste tala relation na yo na Nzambe oyo ndimela. Makambo nini naza kotinda yo, makambo nini naza koboya, makambo nini yo kosalela, soko okuwa yo sengi bolimbisi, soko telemi okumisi ye, soko c'est ça koza relation na Nzambe yango wana. Lingomba ayeko tonga yango po azali Nzambe ya biso nyoso. Po alakisa biso nyoso nzela ndenge moko me mutu na mutu ayeba ndenge nini aza kobongisela nzela na ye. Soko tolandi kaka ya biso nyoso kaka ya biso bakimangiste biso ezali distraction totale. Ba oyo be baza ko se préparer bazali. Kana na Nzambe pe bazali. Siko ko sutuka muto yo mona kaye ndenge yo zo kanisa ke ye comme ayaka te asala ka boete yo nzoka yende na ko tosa malako po muto ko kota zali kaka muto ya tosaka. Ko tosa. Oya tosaka. Oya pa yebi principe ke soki na koi il faut na quitter ça. Ayebi principe wana. Mais yo oyeba ka principe te. Oyebite soko makanisi kute zate soki ososumuka ke bosumuki te etana depuis tongo la muka ti na 22 ans ke na mbeto. Oyebite lisumu nini osalaki te. Oyebi bolamu nini oyo osalaki te. Il faut to salaka examen de conscience. Journée lelo na sumuki combien de fois? Il faut yeba yango. Journal lelo na kumisi Nzambe na ndenge nini oyo ngala kumi po présence na ezali ozako ko salela Nzambe na kumisi na nini attitude nanga etambola nanga maloba nanga elateli nanga Nzambe azolo komu to na yoki Nzambe ma futo tambola ka bongo nde Nzambe akomona ki mono azali na bobangi nanga tango komona ko zana bobangi na ye abakiseli yo mayele yango babaki bobangi na Nzambe epesa ka mayele okomisi ko yeba likambo na koloba yango boye na ko salela yango bopozo salela yango selon Nzambe ozo salela susu selon yo mutu te mwana okomi mwana na Nzambe tango ko ka papa za ko la kabiso to ignore yango te pe ko salema ozan na mo 70% na yo parce que muta 100% zate oyebi ke likambo yango soki ekwele yo nalobi aza na kati jetika moke oyo Nzambe na biso apesi biso na mokambo lelo etikala bongo na kombo ya Nzambe tata mwana Nzambe molimo mosana amen totelema toboyi
Tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje. Mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamee makosa yetu kama ndio tukosea. Usituache kushinda na kishawishi, lakini utuokoe katika Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.